Bandeko ngani apesino lo sako na pesino matondo mingi na ndenge boye lisusu pe bozali kolanda manaka ongai na zali kosala. Oyo bozali komona liboso na bino ezali penda yemei wa bino nabi lukombo piswaki nkosia mbemba. Ya solo nabi lukombo piswaki nkosia mbemba oyo wapi azali kokamba nzila Congo à travers le monde. Ngai na sepeli mingi koya lelo kosola na bino parce que yango ezali posa na ngai kasi ezali pe bosenga na bino po batu ebele bazali ko benga nga téléphone nanga bakoma ko benga ba téléphone nanga bakoma ko benga ngobana email nanga batanga mususu na kwa kotanga te na banzela nyonso tu batu bazali ko benga nga partout na moni mboka moko onga na kolongola te ke batu babenga nga te ezala ba Arabie Saoudite ezala ba Chine ba Corée bazali ko benga kotuna ka mituna wana nde yango wana ememaka ngai na salaka ba DVD de sorte que batu nyonso tu bakwa ko s'enrichir na ba réponse oyo bato pe mususu batunaka balobi kutuna ya zoba ezali te kasi muntu nde ya zoba azalaka balobi. Il n'y a pas de question bête. La question bête, c'est celle que vous n'avez pas posée. Question bête est à la kate, mais question surtout et soit réponse nango. À ta réponse, est satisfaire moutouana à 100% T, mais ce qui kakayo répondrait même à 25% et kokina yango. Yango wana ezali pedali tomba no kasi na biso ba oyo lelo to kwa kopesa ka ba réponse na tango nyonso. Ngai wabino na bilu kombo biswaki na mi pesa devant la presse na mi pesa na ba internet partout na ba YouTube pona nini pona komema sagesse komema boyebi na ba oyo penza bazana no ya kolala pongi ya solo mbela ebeta makito lobaki ete balalisa kibiso pongi kobanda 1482 alors que tangu ya koki biso tolamuka petang tolamuki to telema to sala ozalaka musicien telema lamusa na nzela ya loyembo ozalaka motei telema teya lamusa na nzela ya koteya nzela nyonso oyo ozali esika yo ozali mutu nyonso atelema asala tango ezali tango ya bana na bilebo tango ya bana na bilaka yango wana omoni cri de guerre yaki babi ingeta matondo mutu nyonso tu bisika azali alamuka tango yo lamuki lamusa tika kolalisa bato basi balamukaki pe tika kofinga bato bazali kolamusa bato soki yo zali kolalisa bato yo basi balamukaki c'est que yo zali kaka toujours na circuit wana ya 1482 oyo bayelaka biso pongi ya kotelema. Mais soki yo zali kofinga ba oyo bazali kolamusa batu c'est que yo zali kaka le chien de l'ennemi ozo kosala na yo na lisu na sia likasa ndenge balabaka diso kunchali kaya donc ozali na yo penza pe oyebi oyo yo ozali kosala te yango wana biso todibaki butu moi tolamusaka tosalaka butu moi tango nyonso soko bengi telefone ya na bilu kombo biswaki akoyamba yo soka ya biote peut-être atemwa mutu na mbeto yango wana ngai lelo na yena manaka oyo pona koya koyebisa bino lolenge nini mundele ayaka na mboka na biso mundele ayaka na mboka na biso mundele me mundele ayaka nde koluka akwa koyiba ya biso bomengo po akwa kotondisa mboka na ye na bandi Julius Nyerere alobaka yango. Julius Nyerere azalaka présent en Tanzanie et si kalobaki était quand les blancs sont venus en Afrique, ils avaient la terre, nous avions la Bible. Ils nous ont appris à prier les yeux fermés et quand nous les avons ouverts, ils avaient la terre et nous avions la Bible. Julius Nyerere alobaki yango tangu mundele ayaki na mabele na biso ya Afrika. Ya azalaki na ba Biblia e biso tozalaki na mabele na biso. Me balakisi biso ndenge nini ya kosambela tango tozosambela kangaka misu tango tokangi misu tozosambela tofungulaka misu bamindele bakomi na mabele na biso totikana babiblia nango oyo bamemelaka biso me tala na mwa moke kaka ya ngonga oyo 500 et quelques années na mabele na biso oyo bamindele bazwaki basali nini na poto awa babongi me biso babible oyo tozwaka mpo na bango tosali nini
to régresser to dindi pe tozo continuer ko dinda se ko dinda yango wana bandeko to ko continuer ka ko dinda kati wapi balobi tango ozosala likambo omoni ke makambo nyonso ozosala ezosimba te zonga nsima kanisa tala mpe na ntango wana yo koya koyebaka ya solo ngai nakendeki na bobungi bandeko balandi banasomi ya mboka Congo batata bamama bandeko bino bozali kolanda ngai bolimbisi oyo ezali radio te oyo ezali television wana tolobelaka na radio yango wana kobenga na bino bato oyo bozali kolanda nga lelo makambo ebele tolobaka butu moi soki ofunguli www.radio-nzilacongo.com yo okolanda makambo ya modele mpe okosepela yango wana ndenge bozomona bakomi wana www.radio-nzilacongo.com bozala na confiance ya radio wana ekomemelaka bino makambo ebele parce que chaque fois ntango bozali kolanda eloko moko ekobanda kobakamaka na kati ya boyebi oyo bino bozali na yango wana lelo ngai na ye na kwa koyebisa bino eloko nini oyo mundele ayaka kosala na mabele na biso soki mabele ya poto ezalaka na bomengo mundele alingai koya na mabele na biso te kaya pe afandi parce que sokotali mundele partout akendeki koluka bomengo et partout akendeki alinga kobotola mabele ya bakolo mabele wana yango wana Mobutu na oni alobaki eloko moko bandeko totikaka te makambo ya kitoko tolekisa ngo ka bongo Mobutu alobi il est fort regrettable de constater que les intellectuels africains se contentent d'être appelés marxistes, capitalistes, régionalistes, chrétiens, musulmans ou que sais-je encore, au lieu de recourir à leur culture afin d'épouser la force motrice pour le développement de l'Afrique. Et ezali mawa mingi na kotala vraiment ba intellectuel ba tuna buwania ya Afrique. Bazali komilinga babenga bango moi je suis marxiste, ngana zali marxiste, capitaliste, régionaliste, chrétien, musulman. O lekutu ke bazonga penda na bokoko na bango. Po ete bakwa kobenga nguya oyo wapi pona kokangola Afrika na biso. Bandeko ba lobiete muntu nani oya kobosana ka passé na ye azali obligé ya ko revivre ngo muntu mwa kobosana passé na ye te lelo totangaki na classe batangisaki biso ba Napoléon mais tokotikala komona ka ndako ya Napoléon te batangisaki biso ba biloko moko oyo kutu etali nango biso te biso tozwi mwa chance dans le sens que tant tozoya na bapoto tozali komona ba biloko mosusu totangaka. Mais tandis que biloko oyo biso fallait to mona to yeba ka yango te. Pourquoi pas to tanga mabele na biso to yeba ba diamant ba biloko nyonso tout pe utilité nango. Pourquoi to tanga mai na biso ya fleuve Congo te? Po to kwa ko yeba ba mbisi boni baza kuna makamini to koko sala. Pourquoi pas to tanga ba nzete na biso ya mboka? Po to kwa ko yeba ke nzete esalisa maladi boye esalisa maladi boye. Tozo lekisa ba l'air ya kokende kotanga ka ba biloko ya poto. Awa na poto na tangu ya kalabandeko ezalaka catastrophe soki ndeko za wana ofandi penza kanisa na malilio ezali awa batu mususu na Afrique bayoka kaka koyoka ke malili ya poto bayoka kaka koyoka me yaka awa omona malilio ezalaka awa bandeko batu ya poto boyebi mena batu ya Afrique na koyebisa bino ke na kosepela kutu na banda kolala kana ngana vunga nanga na kati ya chambre froide ya Lusakivana ke na vanda kana poto malilio eza na kati ya chambre froide ya Lusakivana wana ezali bébé par rapport ya malilio ezala kao malilio ezali awa donc tokobenga mutu malilio te me foto bango pio to le bilango pio siko pio ya modele wana imaginez-vous que tango na courant ezate tango na courant ezate électricité ezate na mboko oyo bakoko ya bamindele bazalaka ndenge nini alors basala kosala ndenge nini lokola période ya été ezalaka moi makasi tango bazoya bazotaka zamba bakoyaka bamemaka bakoni babwakaka na nsima ndako okomona basima ndako nango etonda bakoni wana tango tokomaka na hiver
bakoya kotiaka moto na salon bakokanga ba chambre nyonso tu bango nyonso bandola na salon esika bakonozwaka koni bayaka kotiaka basala cheminée ebima libanda esika wapi ebimisaka mulinga moyen so bakona kati ya ndako ezalaki te cheminée wana koni wana bandosala koni wana bandosalaka mbula doki ti ntango hiver ekosila moto wana ekufaka te moto wana sikoyo yango moto ezochauffe ndako bango bavandi babimaka te mokili nyonso ekomaka mawa bakomi kobanga bakomi kolenga bazomona neti bakokufa me bilamba nini banai kolata parceke na ntango na bilamba ezalaki te bazalaki kokamataka baniamo basurf bazalaka ebele na mboka oyo ebele bazalaki kotambola na groupe ta mosusu 1000 batambola kozomona bango wana bamide banai kobomaka basurf wana soki bakangi surf bakoboma ye fo baboma ye babenda makila na ye fresh ta bakobenda makila na ye fresh il faut babanda komelaka makila wana mpo makila wana ya fresh ntango ebimi na nzoto ya surf ntango bazomela yango ezochauffe bango nzoto yango monaka bamindele bakoma bakarnasi mpo bamela bamakila ya basurf mundele akoya abomi bino meme mboka mobai s'en fout bazalaka bakarnasi baza na makila na nzoto bamakila basurf soko omelaka makila okoma karnasier alors bakokamataka baposo ya basurf nde yango wana sikoyo babanda kolataka bakolata bakokanga na makolo partout mpo egarde bango na malili yango bandeki koprotege bango me ntango bakobima na libanda bakokoma na libanda bakobona banzete nyonso ekauki mokili nyonso ekomi pembe okatisa basopeli yango fufu me ntango bakotala nzete ya sapin nzete wana ya sapin ekufaka te meme na malili bakokata nzete ya sapin bisika bango bavandi na kati ya ndako bakotia yango na coin comme quoi espoir na bango bazoba balobi soki malili eza makasi me sapin oyo ekufi te malgré banzete nyonso kupi me sapin ekufi te donc biso mpe tokokufa te tokosurvivre donc sapin ezalaki nzete ya espoir mpona bango yango monaka malgré bakomi na courant bakomi na bilamba basi bazwi technique ya kokima malili mais sapin à chaque hiver bamindele basomba bango batiaka yango na nini mpona kolakisake bokoko na bango mpona kolakisake bakoko na bango bandeki kotosa sapin bayebi ke sapin eza signe ya survie espoir eza tout à fait normal bamindele bakamataka nzete ya sapin batiaka à chaque hiver mais yo mutu mwindu ozosomba sapin otia na ndako na yo pourquoi espoir ya nini yo oza nango parce que na bokoko na kutu bayebaka nango nzete ya sapin te bozobebisa bambongo apamba bozwake nosomba sapin ya 50 euro ya 40 euro po atia na ndako po esala yo nini wana eza koperdre mbongo mais pourquoi pas mbongo oyo olingai kosomba sapin otili yango ta mama leki na yo otili yango ta mwana ya mama leki na yo ata cousin alia na ye ne fiske merci wana ye ya kozongisa ntango yo opesi ye mbongo eza mapamboli alors ke bamindele batravaille mapele oyo ezalaki potopoto apamba ezanga diamant ezanga or ezanga eloko ndunda ya pamba mpo kona yango awa fotia engrais chimique soki te ekobota nango te bamindele babime non il faut tobanda koexplore tobanda kotala mpe l'autre bout du monde totala soki tokozwa bomengo wapi me bandeko mondele so ake na océan na ntango bakoko na bango bandeki kovivre bamite bandeki kolota ntango akotala mokili ekeye esuki kuna mondele azoloba alobi kuna na suka mokili ezalaka na monstre moko ya monene monstre wana atelema soki okei ntango ya komona yo asepeli na yo akosopela yo bomengo wana ntango akosopela yo yango wana siko ntango yo kozonga yo komi riche mboka na yo mpe komi riche mais soki monstre wana asepeli na yo te ye akokamata yo ameli yo adundi yo meme na masuwa na yo ameli yo alors il faut koriske mpona koriske il a fallu siko bamindele bakamataka baprisonnier oyo bazalaki baprisonnier bakondane ya mort kokamata bango kotinda bango na suka ya mboka mpo bakende kodécouvrir babiloko wana bato wana bazalaki baprisonnier bayaki babrika bato ya mabe
ba mindele ba kolamba bango parce que ba kotia ba protection ya ba kiste bango ba franc-maçon ya ba illuminati ba lambi bango ba kotisi bango ba science mystique ale bokende so ko komi ko pe sengi magie sengi pe kolimo ba préparer bango ba tona sikoyo ba dokende partout esika wapi ba kende ko découvrir ka ba bomengo eza na ba mboka na ba bele mususu pona nini ba kwa ko memaka bomengo na awa po mikili oyo ekwa ko bonga. Omoni ndenge wapi na 1471 bamindele bakoya ko découvrir mabele ya Gabon oyo bakoya ko pesa kombo Rio de Gabao mais na tango bakoko na biso ezalaka Rio de Gabao te ezalaka Rio de Gabao te wana ezalaka na royaume du Congo. Alors bamindele bakoya ko surnommer yango Rio de Gabao. Rio de Gabao tango ba français bakoya ko surnommer yango Gabon. C'est à partir de 1471 bamindele bakoke de ko découvrir mabele wana. Na 1482 bamindele bakoya ko koma na Congo dia totila donc na vivi. Mais tango bamindele ba ye Diego Kaumutayaka eloko liboso akundaka ezalaki croix wana ezalaki ya plus de 3 mètres et ils ont mesuré plus de 300 ils ont pesé plus de 300 kilos a poussé akakundi croix mususu croix wana kundaki ya 2 mètres et ils ont mesuré plus de 200 kilos. Et dans 1666 monsieur Van de Gueule akoya kokunda croix o babengi Mbatakulusu croix o babengaka Mbatakulusu kota na internet tala beta ba croix o mona croix moko ezalaka na loboko après eza croix babenga ngo mbata cela veut dire oyo Mbatakulusu ezali ba croix magique. Monsieur Van de Gel aye kokunda croix wana tango aye kokunda croix wana église catholique aya tongi ndako atiango na kati. Mais croix, ce que totali croix, qu'est-ce que cela veut dire? Croix, cela veut dire quoi? Croix, ezalaka signe ya perdiction. Signe ya perdiction ezalaka croix. Et linkoloba ke soki lelo tokangisi photo et que moko kat na biso na photo tokangisa ki akufi. Bako tia croix likolo na ye, cela veut dire il est perdu. Soki lelo ozokenda nzelo moni babare kokendete perdiction. Et si kanyon so croix ezalaka signe ya perdiction. Alors ceux qui mutakufi tamba kokende bakundiye batiaka croix likolo pona kolakisa ke muto yazali sute il est perdu. Et voilà soki mundela ye asali ndako alors biboya kokota wa nzamba zana kati. Yemoko tata nzambe na Bible alobi que Dieu n'habite jamais dans de maisons construites na maboko ya batu. Mais si comme mundela ipsi maboko de kota wana na nzambe nzamba za na kati. Tangu bino boko kota kuna mundela ina likola tele bino croix. Donc vous êtes perdu. Tala tamba kundaka mutu na cimetière. Basala ka eloko babenga ka mukala. Zwa mukala ne zakadabo na forme triangulaire sima ekiti boye. Après batie croix likolo. Zwa yango yesango munene tango ya munene tiango ba fenêtre na ba porte et comme église. Les églises ont la même forme que les tombeaux. Yango wana balobi ke bozali ba kufi tango bozo kota kuna parce que bo yebite bisika bozo ke no kota ezali bisika ya bofi. Ndeko kamata tango ke kokunda mutu observer libulu wana tango kokunda tala ndenge bokosala tombo. Kamata musko yisa munene na makanisi na yo. Tia porte moko ya munene, tia ba fenêtre na pemeni. Mais les églises sont comme ça, ce sont comme des tombeaux. Alors bamindele bakoya, tango bamindele baye na mabele na biso, bakoko na biso baye baka déjà tata nzambe, baye baka déjà ke tata nzambe. Foko tosa ye, kobo maïsa mabe, et kobo basala kate, oko bimana mwase batute. Ba yeba kama kamunyosu bakoko na shwa yebaka e mundele sikoya ye mundela bandi ko longola bango na ba réalité oyo bango bazalaki nango parce que pona ko yiba muntu biloko azanango il faut d'abord ko banda par aliénation ko kosa ye
tangu yo kokosa ye soki ya kosami nde na lere wana ye moko kutaka no yelaka yo bomengoza na ntina te oyiba ye bamindele baono kosa biso malembe mentalité ya bakoko na so bayiba eke towutaka pa ya tata nzambe mpe tozongaka epai ya tata nzambe bayebelaka ngo ndeni parceke nzoto ya muntu tata na mama bato basalaka yango moni ngai oyo natelemi liboso na bino na bilukombo biswaki nkosi ya mbemba soki otali ngai otali de pre okomona elongi na ngai ezokolanda mwa moke kote papa soki otali nga bien okomona elongi na ngai ezokolanda mwa moke kote mama mpo na nini parceke nazali produit ya patata biswaki kwangala na mama nkeni bakenga alors que nalandi bango presque na makambo nyonso na elobeli na comportement makambo nyonso presque en tout cas ebele nalandi bango mpo na nini nazali fungwi na bango me tangu nga naza na kati ya zemi tata nzambe mokeli nde akoya kokotisa esprit na âme esprit âme ekoya kovivifie nzoto oyo bato baforme nde kata unakoya kobotama yango balobi physiquement nazali mwana ya papa na mwana ya mama mais spirituellement nazali mwana ya tata nzambe yango moni nga nabengaka tata nzambe tata oyo abotinga mpe abengaka mpe tata nzambe mpo biso na ye toza bana ya tata nzambe donc na bokoko na biso tobotamaka deja toza bana ya tata nzambe mais on ne devient jamais bana ya tata nzambe ndenge bamindele baya kokosa biso tangu Jésus azalaki na mokili d'après ce qui nous raconte la Bible Jésus azalaki na bamoment oyo bandaki koloba ke mon père est votre père mon Dieu est votre Dieu azalaki na bamoment zoloba le fils de l'homme va être livré parce que le fils de l'homme c'est mwana ya tata na ye Joseph na mwana ya mama na ye Marie akozala livré nzoto wana moto ezalaki livré mais spiritualité na ye kati na ye ezalaki jamais livré oyo utaki pa tata nzambe bakangaka yango te balivraka yango te yango wana koloba ke le fils de l'homme va être livré mais ntango akomi sur la croix azoganga alobi père pourquoi mati abandonné na lere wana azoganga sikoyo tata nzambe mais ntango balingi bakanga ye alobi ke mwana na moto akokangama mais mwana na moto pourquoi est-ce que Jésus azalaki mwana na moto yo soki olobi azalaki mwana na nzambe spirituellement physiquement azalaki mwana na moto ndenge ngai mpe physiquement naza mwana na moto mais spirituellement naza mwana na nzambe alors que bamindele bayeba bino boutaka na mabele bokozonga na mabele bimpiatu banchombo nani bambala manioko mteutaka na mabele bambala mteutaka na mabele bambambu mteutaka babimilaka na mabele tomonaka bango mais biso batu toutaka na mabele te toutaka epai ya tata nzambe tozonga epai ya tata nzambe nzoto na biso oyo ezalaka mabele te nzoto oyo ezali matière oyo eformama na kati kamata mabele bofula yango bokotikala kosalaka muntu te wa so des histoires yango wana babandi koaliene biso bayi kotala balobi bamoni eloko moko très important bamoni ke mwana moke abangaka fimbu koleka tata nzambe bandeko mwana moke abangaka fimbu koleka tata nzambe zwa mwana moke lakisa ye fimbu akotika mamo mobulu azosala mais zwa mwana moke azosotela ba tata nzambe alingaka boye te mwana moke il s'en fout mais tandis que mokolo abangaka tata nzambe mais mokolo abangaka fimbu te mwana moke soki botie moto akende kobikotisa na moto bakule wana ezopela esalaka mwana moke esengo mais mokolo soki amoni moto akimaka nde bamile babia bato lokola bakimaka moto ok tika tolakisa bango makambo oyo biso tozali koloba soki boboyi kolanda yango tango bokokufa bokena lifelo
esika wapi Satan zakuna azotumba bino ba kotumba pena ya kosakana te ba balaka bino bozika ka balaka bino modeke to balaka ba kamunde leta to tumba kango boko lelaka moto kasi boko tikala kokufaka sute poko sufraka vina yo mobimba ba tu balobi moto éternel te foto la daga bato poto boy moto parce que mukora banga moto makamali felo beta mwana mkako seka yo li felo c'est quoi moto c'est quoi mais tangu babangi si batu me bandeko me bokanisa kapete nzoto ya molimo esprit ya molimo ate yebo e dusula kana momir ate koti na mai eleka kanango ate koti na moto ezika kate parce que ça esprit ezika na moto te nzoto oyo eko kundama kana mabele pe poli nango eko kendeke kuna te na lifelo po ekende ko zikaka eza ba faux croyance bayaka ko kosa batu pona ko kanisa ke po batu bakanisa ke ya solo lifelo existe nani yango tatani ne kolinga tata nzambe ya sali batu ne ya mokili après Satan akamataka batu na atumbaka bango banda mukile banda Satan kitana mabele combien de personnes déjà si batumbami combien de personnes baza déjà kuna na kati ya lifelo après tata nzamba talakane donc c'est que bazo binisa tata nzambe malembos donc Satan zane makasi parce que Satan zo tumbaka batu zo nyokola ka batu président kuti mboka zo nyokola batu bazo lela bazo sambela au moins tata nzamba pesi réponse kala mingi te na ko confondre président wana na ko pesa liboma na ko longola ye na ko humilier ye comme ça peuple nangai akangolama un président de la république ba ke mukili basambeli mais sikoyo mukili mubimba ndenge tozala tous les 5 continents lifelo Satan tumbaka batu ata mukolo moko tokosala marche to bakitata nzambe réagir en tout cas mbalo peta kanga Satan soki tosali ke journée moko bon lelo oyo journée tout le monde contre Satan allez marche journée morte les mustobi 3 jours to liate to melate tata nzambe lelo pena fo kanga Satan mais toko kosala la mote ko lifelo existe akate na makaba lukuta alors que tangu batu babangi bamindele bandisiko kokotsa liloba na bango na ba dessin animé ba dessin maboko bakamati ba dessin bino nzambe oyo nzambe ba dessin bino sauveur oyo Jésus batiebo na croix alemba akoya o pasteur mona ipona yo à partir ya ba dessin bakoko na biso bakosami et tangu bakoko na biso bakosami mundele abandi koyiba mboka soki ondimi batio na gauche ba changer au combo soko zaki monsieur mutatadi balongoli au combo na mutatadi ba peso comme monsieur Pierre sans que ba yeba ke tadi na français ala ka Pierre d'après bango soko na combo tadi au kota lola te mais soko na combo Pierre au koti lola donc tatanza ba kota ka bato bana ba combo français soko na combo ya mbok ya munoko mboka na yo au kota lola te na combo français au kota lola. Mais c'est faux. Alors, tangu ba mindele ba ye. Ba koko na biso tangu batalaka bango ba benga ba ndundu. Ndundu za mputu, ndundu za Kongo. Biso bina mboka na suba ndundu bazalaka. Mais sikoyo oyo bazali ba ndundu ya poto, oyo ndundu ya biso. Ba ndundu yango pona ba koko na biso il a fallu bazwa traitement pour soigner za ki bine longo banite parce que ça pour son parfait. Bandundu wana tamba bandi ko boma batu bakoko na so batu boni bisi bandundu na so baye bazo senga tozuto ba diamant ba minwa nzoku ba biloko belebele tozo pesa bango ta bazo zwa bazo kotsa mo masuwa po ekene mboka na bango na lego na bakoko na biso babenga ba mputu cela veut dire pauvre en Kikongo tango bazo bima bomengo na mboka na bango bakoko na so babenga ko mputu mais mputu kaka yango na mutore ko changer na putu poto mondele mputu ville elobi nango papa wemba mputu ville kolanda kizunguzungu te soko la dit kizunguzungu kozonga mboka te mputu ville donc mputu cela veut dire la ville pauvre mboka moko ya pauvreté eloko ezalaki awa te alors tangu siko bamindele bakobanda kobomaka bakoko na biso bakoko na biso babiba to baza bamputu te bazali bamiundela cela veut dire terroriste
Miundela na pluriel moundela. Le mot miundela est comme on a changer dès que tout le monde a combo changer parce que tant tout ça qui va la mike tout le monde a basi tout le monde a benga ba momi ba nzukul ba nzazi ba chéri lelo oyo na yiki so ba benga ba nani combo changer selon génération mo changer mais si koyo ba miundela miundele mindele mundela mundele mundele mondele ah chico mondele bah comment on a beau grave sur avec du mondele mais le mot mondele ça vient du mot terroriste en Kikongo donc parce que bazali ko terroriser ko boma ba koko na biso ne yango wana ba ko ya ko pesa bango ba kombo wana ya ba miundela lelo o kombo wana ba pakuli yango couleur kitoko et comme Congo kitoko. Bah comment c'est papa yo nous allons le quoi mondele ah oui na mondele. Ba mindele ba koti ba bandi ko niata ko koko na biso ba niati bo nzambe na biso ba bandi ko bebisa ba biloko na biso. Eloko botendoki eloko botendoki. Bazuka mata ba statue na biso ko memanga na mboka na bango. Alors que tangu ba mindele ba ye ko ya ba mindele ba yaki tangu ba koti diego kauta ba koti na batina ye umwa o ba kutaka na royaume du Congo ezalaka le wanzinga nkuvu azalaka na basi bo mibale mwasi moko baboteki ne mwana moko ya mobali mwasi mususu baboteki ne mwana moko ya mobali oyo mwasi ya liboso baboteki mwana na kobo ya mvemba nzinga oyo ya mwasi mibale baboteki mwana abapesa kombo mpanzwa nzinga tangu bamindele baye ba convaincre mvemba nzinga atiki bonzamba bakoko na biso akomi kolanda bonzamba bamindele ba convaincre mama ya mvemba nzinga atiki kolanda bakoko na biso bakomi kolanda bonzambe ya bamindele mais epai ya mpanzwa nzinga bakokaki te epai ya mama ya mpanzwa nzinga bakokaki te sikoyo roi aza na basi mibale bana mibale mwasi moko na mwana moko bakekotoyo mwasi moko na mwana moko bakekotoyo roi atikali na katikati wapi na bokoko bonzamba bakoko na biso sikoyo bamindele bandi ko convaincre roi babandi ko convaincre roi me bazokoka te soka yepa ya mwana oyo na mwasi oyo bazobende kota bokoko soka yepa ya mwana oyo na mwasi oyo ya base convaincre na bonzamba bapaya bazobende ye kote ya bapaya roi akoti confusion mais suka roi akoya kolanda nzela ya bamindele roi akoya kondimela christianisme esika wapi na le 3 mai 1491 le roi Nzingankuvu akozwa baptême eloko wana esepelisaki mwasi na ye ya liboso na mwana ya liboso mais eloko wana epesaki mawa na mwasi ya mibale na mwana ya mibale eloko wana esepelisaki bato ebele na kati ya mbanza Congo oyo base convertisaka na christianisme mais eloko wana epesaka mawa na bato oyo bazalaka na nzela ya bokoko na bonzambe ya bokoko nsila Congo alors que na le 3 mai 1491 le roi Nzingankuvu il faut azwa baptême le roi Nzingankuvu akozwa baptême na le 3 mai et kosala ke mpanzwa nzinga asepelaki ata mukete epai mundele akoya koyebisa mpanzwa nzinga alobi tala yo ozotia tembe na Yesu tangu tata na yo ozozwa baptême yo okokufa mpanzwa nzinga alobi papa na nga kozwa baptême nga fona kufa donc baptême yango ezalaka munduki to ezalaka nini ezalaka na masasi mpanzwa nzinga abi oyo ekomi très dangereux esika wapi akei komona bamikolo ya mboka tango amoni bamikolo ya mboka bankulunganga tobeta bankulunganga bangudisa nganga alobi na ngombe na comprendre te mundele alobi ete tata na nga tango azozwa baptême nga na kokufa bamikolo ya mboka baikoma ya kozwa baptême yokufa ok likambo te
basali bikila na bango basali o bango basalaki bakamati basali cercle moko ya munene bazwi soso ya Congo babwaki na kati ya cercle wana soso ya Congo oyo bomonaka ya mwindu ntsusu ikokele oyo bomonaka ya mwindu wana soki botali na drapeau ya nzila Congo bokomona ezalaka soso ya mwindu elembo ya espoir bakamati soso wana ya mwindu babwaki kuna noir moke makulukuta bakamati soso ya poto ya pembe tala munene mafuta babwaki na katale basoso na babandi kobunda babundi oyo ya mwindu abomi soso ya poto tango abomi soso ya poto bankulunga balobi babi mwana kobanga te kende elonga eza ya yo lokola soso ya kufi yo kokufa te ye moko mundelo na mtu akoyeba kokufa. Le roi Mvemba Nzinga le roi Nzinga Nkuvu aye kozwa baptême na 12h 2h après na 14h mundele oya pesaka ye baptême mundelo na yebi kokufa akufi bayi kovanda kala mingi te bakusala nyonso tu bakoya koboma le roi Nzinga Nkuvu na poison me bandeko tangu le roi Mvemba Nzinga azalaki na bomoi mwana wana le roi Nzinga Nkuvu na bomoi mwana wana Mvemba Nzinga ye abanai ko servir bamindele oyo kakapinda ke un père égale servir c'est servir non bomengo nyonso azozwaka kopesaka na bamindele balingaki ye mingi me biloko wana mpanzo Nzinga alingaki yango te me mpona nini bomengo na biso ekendeka na bato oyo alors que eyaki kosala ke ntango le roi Nzinga Nkuvu akufi bato ya mboka basepeli babi en tout cas mpanzo Nzinga fa koma roi bamindele balobi non mutu akokoma roi eza Mvemba Nzinga potana mutu akoya kokoma roi ezalaki nani Mvemba Nzinga me tangu ya bokoko na biso ezalaki soki yo kokoma roi parce que bakoko na biso balobaki kimfumu imaki atumbwa ibafwa ebamoyo batumbanga kibokonzi eza likambo batumba yo il faut batu na kokufa na batu na bomoi ba donc ata baponio na batu na kokufa me batu bomoi pe faut bapona yo ata batu ya bomoi baponi yo il faut batu ba ya kokufa pe ba balakisango yango ezali na baseremoni bana kusala okokamata nzete otiebwe na likolo obetisi mbula okokanga moi okosala boye donc il faut sala makamusi moko oyo ekomonana banzete biloko nyonso tu ya bokoko na biso ezalaki wana yo roi oza nango yo koyeba komanipula mais lokola bamona eke mpanzo Nzinga kosala babiloko wana te baboliri lwa babike non mutu akoki jamais kosala babiloko wana faut que okogere kaka na bible ogere kaka na kombo na Yesu changer. Maintenant, c'est l'homme blanc mutu akomi kodiriger le royaume du Congo. Mais biso balobi nti ungwana nti kukunati nti kuko mboka mema mobeko komema mboka kuta mobeko komema mobeko te biso to yaka na mboka oto oblige ba mindele eloko moko te mais to sa soumis na ba mibeko na bango bazo kende ko yoso ko loboko kende bo bakangi ba kotcho na ve ba refule mboka na yo okoki ko vanda wate mais pas ina biso mundela salaka nyonso aliki asa libre pona nini parce que biso to continue ko fuka melaye alors que le roi Mvemba Nzinga a komema mboka na bobungisi na bobungi esika wapi akotika mindele bakota partout mindele bazwa na bango mindele bazoboma bakoko na biso komema bango na bowumbu kosala nyonso basalaki mboka ebebi mais tango le roi Mvemba Nzinga azokufa le roi Mvemba Nzinga abelela na tata Nzambe alobi tata Nzambe c'est vrai ngana bomi mboko oyo soki okubeta betanga mais en tout cas épargne peuple Congo batela mabele ya Congo sikoyo aye komona buzoba oyo asalaki ya kondimelaka bamindele na tango ya suka akomi kosenga na tata Nzambe soka kopinirie mais en tout cas a épargné peuple Congo a épargné mabele ya Congo tala ndenge balobaka ete zoba liboso mayele sima makambo yango tozomona mpe lelo batu mingi bazokoboma mboka bazoteka mboka na bamindele
mais bato wana lobi ta bakoma bakoko bako regretter esika bakoloba ke biso bato bomi mboka biso bato bomi Congo biso bato bebisi Afrika tata nzambe punir biso mais libérer peuple Congo mais na lelo na munguni asi akoti makasi yango wana bandeko to fongolaka misu to lamukaka na pongi to longwa na pongi ya kotelema bandeko tangu mundele ayaka ayelaka biso biloko bo misato mena biloko wana misato mundele ayelaka biso bito zalaka nango biloko wana misato ezalaka nini ezalaka politique ezalaka science ezalaka religion mais bakoko na biso bazalaka na politique na bango bazalaka na science na bango bazalaka na religion na bango tangu baye bapesi biso Bible balobi tanga de Genèse à Apocalypse tangu mutatangi de Genèse à Apocalypse asilisi yango baye kolatisa yo kol balobi monsieur félicitations au tu es devenu pasteur révérend pasteur mais kaka na Bible wana yo zalaki nango tangi balobi Jésus atambolaki likolo ya mai yo soko meki odindi balobi Jésus amataki likolo yo soko meki okwepa obambami obukani balobi Jésus alamisaki bibembe okobelela bibembe kotelema te Jésus atelemisaki bakoka yo kotelemisa koka te miracle nyonso eza na Bible yo kotangaka mokosalaka te apres yo kotangaka okende koteyaka bato babengi yo perroquet parce que ozwaka kaka wana oyo si bakomela yo kende koteyaka na bato bonzambe wana oyo bamemelaka biso esali eloko moko te parce que esungi nango mboka na biso te échange se biso bakombo elongoli bakombo na biso échange se biso kombo ya tata nzambe biso yibaki tata nzambe na kombo ya tata nzambe ya mpungu mvidi mukulu a Congo okita Congo bayeli biso ba Adonai ba Jéhovah ba Elohim je ne sais comment esungi nango biso te parce que bayebaka nzete na mbuma nango tangu bakoko na biso basambelaka na ndenge ya biso na ntila Congo ekobo ezalaka te koyiba ezalaka te koboma ezalaka te bitumba ezalaka te mais sikoyo tangu wana bambula makambo wana ezalaka te mais kobanda mondele aye na bonzambe na ye bonzambe na ye tangu aye nango sikoyo 500 ans ya pamba tala bambuma nango ekobo moyibi koboma tututu donc cela veut dire nzela wana eza mabe mbuma nango eza mabe ok na Congo partout ce sont des églises mais partout ce sont des églises mais partout aussi ce sont des viols partout aussi ce sont des adultères bomba miyibi donc mélanger tozo yeba sute nzela na tozo landa eza mabe faut tout tikam bamindele bayeba kutiso na âge la pierre taille l'âge l'invention bakoko na so banayi kosala déjà bakamati balobi na biso bovandaka botanga journal bokanga makolo botanga journal botika babiloko na konyokola nzoto bozila biso tosalelaka bino batikili biso kaka sport batikili biso kaka football musique tala kote ba sport musique donc na yebi yo tobina na tembe ba danse tobimisa na tembe ba nzembo tobimisa na tembe matata alors que na science to rekila parce que to inventaka les sous-te to salaka les sous-te alors que to kweya balobi celui qui n'avance pas recule ba américain o basala voiture Mercedes mais Mercedes c'est les soko tali yango foseka mais tellement badei ko sala badei ko modifier lelo otala ba komi na compressor okokamwa nini parce que basalaka l'homme va comme ça Mercedes muto ndenge kozana mapapu na ebité to bana ko sutukaka na nzela donc cela veut dire que même science na biso to boaka ki on pona ko adopter science ya ba mindele mwana muke abotami akomi na âge à 7 ans otuni eliso ayebi lisu suki ayebi suki bakambu tout ya nzoto na ye ayebi c'est ça qu'on appelle les choses primaires. Donc na 7 ans moi na ça déjà na niveau école primaire otuni wana nini sani wana nini ndako wana nini babiloko secondaire
moi na déjà na niveau école secondaire otudi oh nini ngolo oh nini libundu oh nini mboloko même biloko ya humanité moi na yebiango moi na déjà na niveau école humanitaire otudi wana nini sanza wana nini étoile wana nini mapata mwana yebi déjà biloko ya univers mwana na âge à 7 ans asa déjà na niveau ya université mais tant que na classe batuni oh nini albe za liso ba non c'est l'œil mwana bandi ko yekula so oh nini zo non c'est le nœud ba ko banda ko yeku kaka lisu biloko ya yekula ki oh ya yebaki na ye tant soit que no kota tant pour ça 18 ans ba PC papier diplôme ba bi tu es devenu un diplômé d'état mais tandis que moi na mundele soit que au kota classe ba yebisa ke soute oh liso po yebaki en partie anda ba yebisa ke soute oyo ezali mbisi parce que les poissons moi na yebaki si ko ba ko lakisa ye biographie biologie ya mbisi ba ko yebisa mbisi za kana mchoko na kati salamu ba ko lakisa ko biloko kati oyo tango ba dai ko tala ayeba ka teke biloko ani za na kati donc ba progresser ye au lieu que ba zongi saka yesu na sima yango moni bana mindele ba salaka plus avancé mayele ke bana na biso parce que bana na biso ba da ko yekula fois 0 mais mundela progresser ka mwana ye bandeko ba yela ki biso politique na bango mais biso déjà politique to salaka na makasi na tango wana jaba roi bazalaka bantinga kufa donc royaume ezalaki bien pe bitumbelaki te to ye kolanda ba politique ya ba consensus ya ba parlement ba consensus ba démocratie ba dictature ba biloko wana tala place mboka na biso ekomi yango wana bandeko politique na biso to bwakaki science na biso to bwakaki religion na biso to bwakaki tolandaki ba mindele ememi biso nulle part yango esengeli tozongela politique na biso tozongela science na biso tozongela religion na biso balobi nzungu ya kala babwakaka te mpo mokolo mosusu okalingi lango ata nguba biso tobwakaki nyonso ntango mobutu alobaki retour à l'authenticité bamindele balengaki babi tosuki il a fallu ko buka bikeko nyonso bamindele ezalaki na mabele na biso babuka bamindele bikoko mindele na ville de Kinshasa bamindele balela batinda Henri Kissinger aya ko convaincre Mobutu alobate que retour à l'authenticité mais recours à l'authenticité tala bisika mundela ko ba mais pourquoi mundela ko banga soki mutu mwinda songi bokoko na ye parce que so songi bokoko na ye akoko contrôler les soutes yango wana il a fallu ezala retour à l'authenticité mais recours à l'authenticité tozwa kaka biloko ndambu mais awa ezo kosenga ke balobi nyonso tu biso foto za nango parce que na mabe bakoko na so basalaka na malamu na bango mabe to kotia na armoire poto pesi la ngo toli ndenge bamindele bakamata babuzoba ya bakoko na bango batia yango wana yango epesa ngo mayele mpona bayeba ko transformer yango mais pourquoi pas biso yango bandeko bakoko na so balobi soki mupaya ye epai na yo akomemela makambo bo mibale moko ya malamu moko ya mabe nyonso ya malamu ndima mekeba na oyo ya mabe ndima ngote pona nini parce que na mabele na biso toza na deux sortes ya mpuku moko babengaka ye tutu mais moko babengaka ye mbende tutu avandaka na ndaku aliaka esika moko na batu mais tandis que mbende eza mpuku avandaka na zamba ye aliaka ne ba matiti na biloko nyonso zaka na zamba tangu yo lamuki na tongo okoti bwe na salon omoni mbende avandili na salon yebaka ke zamba eziki moto yango tu mbenda kimi ayeko sangana batutu kwa kuliaka baloso biloko ezaka na ndako tangu yo lobike tika bomengo nyonso ndako na pesa kana batutu po tutu mbende po mbenda za kitoko bandoko ma batutu nzala tangu matite kobota mbenda ko kende na ina bomengo nyonso azwi na ndako na yo okotika na batutu balumbi solo batutu bakondi babebi na ndako na ko vanda sutu pona solo batutu ya batutu donc il koloba ke biso tango toyaki na mikilio ya poto toyaka koluka soki pena tozwi tozongi toyaka awa te kofuila kumputu tango toyawa soki pena okangi penda mopiku penda yango penda pam
plan o pena mutema no elingi mais mbango pe ko investir yango to mona mingi bazali awa bazo tonga ba flat na Congo bazo tonga ba ndaku na Congo bazo soma mituka bazo tina na Congo ba biloko ekitaka kaka ko to yaka koluka ndenge moko pe tangu mundela yaka na mabele na biso ayaka koluka azoyiba azotindawa biso tosalaka manduki te me tokoma okufila na minduki pona nini mundele alingi biso tozwa minduki tobomanaka tangu biso tozobomanaka ye azoyiba mundele alingi te biso toprogresse tozalaka na président moko babengaka président Marien Ngouabi président ya Congo mais président Marien Ngouabi tango akomi président bamindele baye kofélicité na bureau na ye bafélicité babi en tout cas monsieur le président félicitations soki mpe olingi kibokonzi no ovanda nango ti libela na vi na yo tala bakatalogue yango oyo azwa bakatalogue abanda kofuye nyonso to ezalaki baarme sophistiqué Ngouabi ayebisi bango alobi nga kibokonzi na nga oyo te mute kosimba yango me naza na bakatalogue oyo nga na kolakisa bino oyo kosimba kibokonzi na ngai babipesa biso bakatalogue wana afunguli tiroire abendi paf apesi bango bakatalogue ezalaki bakatalogue ya batracteur alobi naza na posa ya batracteur oyo soki ngai nakoki kozwa 2000 tracteur na kati ya Congo na mabele oyo batracteur ekosala mabele partout tokolona tokosala plan oyo babengi plan quinquennal tokolona partout alors biloko ekozala ebele biso tokolesa me mokili peuple ya kokufa su nzala te mundela bi oui c'est une très bonne idée sikoyo olingi nini nalingi premier lot nalingi 2000 tracteur babi ok pesa mbongo apesi mbongo babi tokotindi lo batracteur batindi 250 tracteur premier lot 250 tracteur wana tuna bakongolais ya braza bakoyebisa yo tango yabo bato basepela plan quinquennal tokolia tokotonda batracteur wana bademara yango boye eloko esalisaka yango nini eza te balongola bapiese batracteur wana ekufilaka kuna ata moko esala te tuna kongolais ya braza koyebisa yo batracteur wana esala te po eyaka incomplet na bapiese mais pourquoi mundele azotinda baarme complet bapiese nyonso na ya réserve po soki oyo ekufi bochange kaka mosusu mais ntango atindi batracteur ekosala alongoli bapiese esala te mpo nani parce que bokolia soki bolia bokotonda moto atonda bakosake te yango moni likambo babuta nalobaka bato oyo balamuki na poto bomona yango maseki te soki na bilukongo biso ka parvenir kolamusa toute la diaspora bato ya diaspora baza bato ya nzala te bato ya diaspora baza bato te ko soki nini bazangi mabala bazangi mbongo baza bato baza normal bakoka basi bazaka na mibali na bango basi balulaka bango awa ndenge balobaka ofoto desenvoûté makambo wana awa ezalaka te bato baza na bavoiture bana bandako nango bato baza bien mais ntango balamuki seke bacomprendre bato kisasa balamukaka isifika kolambeli bango nzungu moko ya loso babiki na église wana baliaka batondi nga nayebi église moko awa quelque part na koloba kombo te chaque jour so bakoki kosambela kuna bazopesa bino basaki ya loso moko 2 personnes bo tala bato bazoya kobana kolandaka loso ozomona yo mokatisaka bato na balamuki te bazolanda nde loso soki loso esili bake na bango mais awa na kati ya diaspora bato balamuki mpo na loso te balamuki mpo na nini te mais balamuki mpo bacomprendre alors bacomprendre ndenge nini mais parce que bazwi mateya pena ya solo ya kafu yango boni balamuki yango boni nga nazopesa félicitation na baoyo nyonso balamuki félicitation na baoyo balati ingeta félicitation na baoyo balati matondo félicitation na baoyo babwaki amen alleluya oyo biso toyebeli tina te ozomona bandeko ngai nazalaki na mwa moke ya kolobela bino na poka na lelo mais eloko na koyebisa bino ete biso bayindo esengeli na biso tozala na bomoko kozala na bomoko elingi koloba te ke biso nyonso tosanga na sika moko tokoma moko te tozala na likanisi moko eza nini likanisi kaka moko ya kokangola mboka na biso mboka wana il faut ekangolama me mboka wana ekokangolama kaka ntango ngai na yo tokotika bitumba mboka wana ekokangolama kaka ntango ngai na yo tokotika kofingana mboka wana ekokangolama kaka ntango ngai na yo tokokoma liloba moko
parce que ngai na yo tokoki kobunda te, ngai na yo tokoki kofingana te, mais ngai na yo ensemble tobundisa mopaya, ngai na yo ensemble tofinga mopaya, ngai na yo ensemble tobimisa mopaya na mabele ya Congo. Totika ba distraction, ba distraction et quoi aboutir na eloko te. Balobi, l'homme de valeur est toujours critiqué. Vraiment, par contre, sur lui, tout moi qui n'a dit tout sous, mouya andimba anduko, bandima kamuntu kakasoka kofi. Mon tindami azalaka na valeur te na génération na ye. Mais oyo bayaka sima, nde baboya ba tata wana azalaka pena matata. Ba Cheikh Anta Diop tamba azalaka na mukili. C'est vrai que balobelaka bango mais lelo o ndenge référence sur comme Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop et comment ndenge mususu. Ndenge moko pe ba napilu kobo biso ki nkosha mbemba lobi ba kozala te ba to ba ya solo tata d'ailleurs il avait tout dit. Il a tout ba ko bata koloba na sima. Ya ko ba bi malheur à tous ceux qui comprennent en retard. Pourquoi toko bomana ngana yo? Pourquoi toko fingana? Pourquoi yo okene ko sala émission mobiba ole côté ya na yo batu émission ba pona ko finga kaka muninga na yo oyo ba sala kaka musala ya kitoko oyo ezola musabatu oyo kuta la musiba. Pourquoi ezali kambo ya kokamwa soki pena tozana molimo ya tatanzami ya mpungu soki pena tozana molimo ya bakoko na bisika osala 15 minutes ya kofinga na kati ya kamera mais sala 15 minutes ya koteya mema eloko ya kitoko na batu. Muntu nyonso tuna mukili azalaka na mabe na ye azalaka na malamu na ye kasi muntu nyonso tuna mukili azape ndenge tobaki azala malamu na ye azape na mabe na ye yango wana bandeko oyo soki ngai nakomi wana maloba na ngai masuki matondo ingeta.